coração condenado à prisão perpétua por levar para julgamento na tribunal de sentimento. Meu coração condenado à prisão perpétua. Bokeba, bato nyonso bazali kosala examen na soi baza batanga lubangu te. Physiothérapeute. Bonjour, maman balika na centre na nga nyonso bakozwa produit ya suki oyo otanga lubangu abimisi eza produit ya sika ebimisika eza po ebimisa suki ekoma ebele apart ça mpe na oki otya na marché mpe kisi ya hémorroïde eza na 10 dollars. Bokeba, bato nyonso bazali kosala examen na soi baza batanga lubangu te. Kisi ya suppositoire eza na 5 dollars mpona mpe mokongo pasi bafaiblesse sexuelle mais wana eza ya kobaga wana eza ya komela te ya komela mbili eza 10 dollars ya kobaga eza na 5 dollars. Nini kisi ya pomade oyo mpe mpona banduta bamokusa eza na 5 dollars. Kisi ya dentifrice mpona monoko solo bamauvaise haleine eza na 5 dollars. Kisi ya colire mpona banini colire mpona sinusite toutes les deux sortes ya sinusite sinusite frontale sinusite maxillaire eza na 5 dollars mpe bandeko na nga bazolanda nga baleka na centre na Kasavu na rond-point force na force tande na Kasavu donc nga mona mingi wana nasalaka du lundi jusqu'au dimanche. Naza mpe na ngalema na route de Matadi na Barré numéro 1180 na ngalema route de Matadi na Barré numéro 1180 so moto aza na Kamali asali azokita DGC avant koma station bara mukie avant koma DGC amona sanga lubangu eza wana na route de Matadi na Barré numéro 1180 sanga lubangu mosusu eza wana. Toza mpe na nini na lema na Ringini na avenue de l'université numéro 203 bar 6 na arrêt qui passe toza na rond-point Ngaba osali sozokende tendance omona sanga lubangu eza wana na arrêt qui passe. Soki oza na nini na tendance avant okita rond-point Ngaba bakisa opeka na arrêt qui passe oyebisa chauffeur to réserve kisa na arrêt qui passe omona sanga lubangu eza wana. Toza mpe na Masina Pascal na Masina Pascal côté Paris Foot ezalaka na suka terrain municipal place pont ezalaka toza mpe na centre wana bandeko na balanda baleka na badresse wana toza mpe na bakongo na Brazzaville centre oyo ezali na ngamakoso na déplace ekomi na bakongo bandeko na baza baleka na bakongo babenga na numero eza affiché ya Brazzaville bazwanga bazwa adresse ya bakongo. Toza mpe na Brazzaville place nazalaki mingi na Mungali na Rigamboma numéro 76 na rond-point Mungali wana na Madugu ya la foi abike na Brazzaville toza na Rigamboma numéro 76 na rond-point Mungali na Brazzaville toza na nini na adresse wana na Rigamboma numéro 76 na rond-point Mungali na nini na Brazza na Bebeke toza na nini na Bakongo na Pointe Nord toza na avenue de la Révolution na côté à lavage Christian Né na côté bateka Jakarta na se ya immeuble moko étage moko ezalaka wana oyo ya kala télévision ezalaka na kati wana na se na ngwana kana gudo wana bateka Jakarta na Pointe Nord toza adresse wana na avenue de la Révolution so yepe na Pointe Nord au bout de centre na biso ezawana donc c'est ça. Oui, merci physiothérapeute na intervention na yo oyo eza émission sika. Nous voulons un peu expliquer parce que bato mingi ba émission mais comment est-ce que bazo répéter toujours le même langage pourquoi est-ce que na maladie oyo hémorroïde quand bozo lobela ngo tongo pourquoi bozo leka na télé bato baolanda bino bazo yoka bino mais pourquoi est-ce que c'est toujours le même chanson maladie yango baobela kaka hémorroïde bayoka bino te ou bien bayaka bazwi solution na traitement ya bakisi kopesa bango. Ouais, na lobaka na ba émission balebele ki sanga lubangu eza na expérience ebele et pesa bato bakisi ezala ya ba maladie o papa nanga abanda nango ba hémorroïde makambo kobota na ba maladie mususu donc mingi hémorroïde sanga lubangu eza ba kisi ebele azana kisi ya kovandela oto bengi ba bain de siège pona muto azana prolapsus rectal oto bengi na komba musomba pour tous avoir des sortes d'hémorroïdes. On a hémorroïde interne, hémorroïde externe. Hémorroïde externe, on a un monde
bouton et bimaye na anis lola bibon et lola ba bibon mususu omona na mwa musunyu mo boy na niveau anis eza hémorroïde donc hémorroïde ko bimisa mwa musunyu wana uso te ko bimisa lola bibon ezo bimisa watu fina na niveau ya anis uso te ko bimisa pe anis ango donc mutazo sala sel azo ka anis pasi po sele bima zo ka pasi donc eza ba cause hémorroïde hémorroïde mususu eko mona ebandi obimisa mchopo libanda o to bengi musomba donc prolapsus rétal donc mutazo mona azo sala sel amona mchopo ezo bimé libanda biso na sangalban to na kisi ya kovandela to a différent na ba tradi mususu donc biso to ba kisi na biso mo ya comprimé na ya mai o to pesa ka mutu a mêlé yango abigi sans problème donc kisi ya comprimé ya mai to a pena kisi ya suppositoire pe ezali donc ya kubaka donc kisi ya kubaka po mutu azo sala sela makasi ou soit azomela kisi ya mai azobaka pena kisi ya kubaka ya suppositoire pour la faiblesse sexuelle éjaculation précoce bamkongo pasi lisusu soza nkawana lekana na sangalubangu kisi ya makasi ezali na Pointe Noire tolobi ke toza na avenue de la Révolution à côté ya lavage Christian Pne à côté ya batekaka ya Jakarta moto Jakarta na goudron kaka wana omona sangalubangu eza na Pointe Noire na Gwaza na lobi ke toza na Riga Mboma numéro 76 na rond-point Mungali na Madugu ya la fois na bomona sangalubangu eza wana na Riga Mboma 76 to appelle na Bakongo bobenga na numéro eza affiché ya Brazzaville bozwa adresse ya Bakongo donc na ba hémorroïde eko pesa ba auto bengi constipation etika pe ba fissure na niveau ya rectum et mutazo continuer ko sala ba sela makasi et ya créer auto bengi rectoragie donc tazo sala sel amona na makila so za ozo sala sel omona na makila yaka na sangalubangu kisi ya makasi ezali to pesa yo et si ça problème wana donc to ba kisi ya makati to ba variété ba kisi belé na sangalubangu na cholo ba kisi ya sika e bimio ya suki ezali kisi ya mai ya hémorroïde na chango na marché awa eza na $10 na Brazzaville na Pointe Noire eza na 7000 francs CFA donc na Brazzaville na Pointe Noire boya osoma kisi ya hémorroïde ya mai eza na 7000 francs CFA na suppositoire eza na 5000 francs CFA collyre eza na 5000 francs CFA dentifrice eza na 5000 francs CFA pour na carie dentaire mauvaise haleine qui c'est na 5000 francs CFA mais qui c'est comme la hémorroïde pour la constipation congopasi colopathie boya osomba ngona nini na 7000 francs CFA na Brazzaville pe na Pointe Noire donc bakisi ya mwana na tiena marché pour na bandeko na Brazzaville awa na Kinshasa na lobi kisi wana ezoteka na $10 kisi ya hémorroïde ya mai donc boya bo consommer bakisi wana boza décider bobika sans problème so omeli kisi wana ta mokolo moko kaka obiga na sans problème. Oui, merci phytothérapeute. Je pense que lentement, sûrement, tous poussent déjà mouké na sous émission de l'émission. Mais tous na point mon cours est beaucoup plus important. On va tout parler d'abord sur la stérilité. Stérilité, ils ont côté à base, ils ont fait la côté de balade. Tout le monde dit vraiment on expliquer na bande de balade d'émission au votre santé. Stérilité et utawapi et akanani et banana nini. Pourquoi est-ce que mon temps maman va stérile? C'est dit à quoi expliquer les choses. Ouais, ils ont la stérilité mususu ya mbotama. Donc to bengi stérilité primaire, muto botami aza déjà stérile. Il y a la stérilité mususu déjà to bengi secondaire. Donc muto déjà boti mwana moko mi balé mi sa to mazo robota te. Ba cause nango eza nini? Muto robota na ba hernie ya cryptochidie. Muto pe robota na hémorroïde. Mutu pe akobota na ba maladie belé ba diabète ba maladie belé mutu abota manango mais ce qu'on est tolo de la stérilité mutu akobota na hernie ya cryptochidie cryptochidie na mutu aza nango abandomo na ndeni na mona testicule moko so tous les deux testicule ezo matalikolo ezo kota likolo na libumu ezo kota na ezo pesa pe ba douleur côté ya papa ezo pesa papa ba douleur wana na kati ya libumu za chaleur mingi banda kolia ba testicule donc mon papa mususu azangi testicule donc ba bourse na e azali na testicule ya na sangaban so na bourse na yo azali na ba testicule ya na sangaban qui c'est makasi ezali to pesa yo de façon que produit ba testicule mususu e banda testicule banda ko produit pe ba semence côté ya papa donc ba semence so ozangi semence ozana ni ya cryptochidie ya na sangaban muto azana hydrocell eza ba enveloppe esa na tout autour ya ba testicule et boti ba mai ou soit ba mafuta Bama yana ezai sa pe papa kobota so akoli au mona boye azai kobota. So za na ka ya varicocèle ou so hydrocèle ya pe na sangalban qui sa makasi ezali.
tokopesa yo ekosilisa problème wana ya vancocele ou soit hydrocele. Toza pe na mama oyo abotami na ka oyo ya matrice na ye eza mokie ti ya koli ya bali matrice na ye se développé te eza kaka mokie. Toza pe na kisi ya kofongola matrice de façon ke mama bongo akoka kobota. Toza pe na stérilité nde tosi oloba stérilité secondaire côté ya papa. Stérilité secondaire euta na nini euta na infection. Ba infection ekotaka na niveau ya testicule ebandi olia bateta. Bateta wana eza bambuma oyo ezalaka kati ya semence ya papa esalaka ke papa akoka kobotisa mama. Donc so elie bateta wana omona basemence ya papa ekomi léger ou soit ekocréer oyo tobengi badépression spermique. Donc ezalaki na bainfection ou soit ekokomisa papa oyo tobengi azospermie, oligospermie ou soit asténospermie. Donc so papa aza baka wana aya na sanga bankisi ya makasi ezali. Tozwi ya makasi ekosala na nzoto ya mama ata 8 jours. Ezoluka au fil kaka ya kotela po esala fécondation donc esala lokola esala zemi. Donc so za na ba semence ya makasi ekosala na nzoto ya mama ata 8 jours ezokufa te. Ezoluka kaka au fil ya kotela. Donc so lingi bakisi ya makasi ya bongo ke ekubisa ba semence na yo yaka na centre oyo ya Sanga Lubangu tokopesa bakisi ya makasi de façon que ekubisa ba semence na yo esala ata ba 8 jours po ekufa na nzoto po ba semence mosusu omonaka boye so za na semence ya pete omonaka boye ba seconde ekufi na ngo. Donc toza omoko stress examen boye o mobilité 0,0 so za na ka wana ya ba oligospermie azospermie ba semence eza léger ou soit ba dépression ya ba semence yaka na Sanga Lubangu ou soit obengi na numéro eza affiché ozwanga moko na kopesa yo bakisi ekosisa problème wana côté ya papa. Tobi pe ka infection côté ya papa kaka infection eza la syphilis, gonorrhée ou soit blénorragie. Eza la pe staphylocoque aureus côté ya papa et yo bebisa ba spermatozoïde ne na sur le bas ba semence ya papa ezo beba. Donc so oza na ka wana leka na Sanga Lubangu kisa makasi ezali tokopesa yo. Tolobi pe gonorrhée ou soit blénorragie côté ya papa ekocréer o tobengi prostatite. Prostate donc prostate inflammation prostate tobengi en prostatite. Prostatite wana mutu asa nango aobando yoka ndenge nini aobando yoka kosuba ekomi pasi yana prostate mutu esukisa mutu mingi. Mais si modèle apesa papa sonde ya suba na sonde mona pa mususu ba sonde ezokisaka na nzela masuba omona ba makile ezobima osot bato fina ezali biloko wana ya ba sonde wana so olingi sonde te osot ozali ya na sonde ya na Sanga Lubangu topesa okisi okolongola sonde wana obando suba normal. Gonorrhée soit blénorragie na nzoto ya papa kaka ekopesa oyo tobengi hématurie papa azosuba azomona makila tobengi yango hématurie ekocréer oyo tobengi cystite eza douleur na niveau ya vessie soit vessie kovimba tobengi yango cystite. Gonorrhée soit blénorragie ekocréer oyo tobengi gisiri wana papa azosuba azoyoka masubi ezobima matanga ezosala na badouleur ezobima na badouleur tobengi yango gisiri ou soit érythrite. Donc ba érythrite wana papa azosuba azoyoka nzela masuba pasi pe moto yaka na Sanga Lubangu kisi ya makasi ezali ya érythrite ke obanda osuba normal. Tozotraite pe gonorrhée ekocréer pe oyo tobengi orchite. Donc douleur na niveau ya testicule mais testicule ezofimba te tobengi yango orchite. Gonorrhée ou soit blénorragie na nzoto ya papa kaka ekosala oyo tobengi ba pyospermie. Na kati ya semence ya papa azomona tofina tobengi yango pyospermie. Donc so za problème ya gonorrhée ou soit blénorragie benga na numéro eza affiché na télévision oya na Sanga Lubangu oya zwa bakisi okobika sans problème. Gonorrhée ou soit blénorragie na nzoto ya mama ekosala nini niko créer oyo tobengi process tiber. Process tiber ezani au lieu zemie se développer na kati ya matrice zemie se développer en dehors ya matrice otobengi grossesse extra-utérine. Donc mona bazé mususu et se développer na trompe. Mais si modèle do mona maman ba kati trompe mako ou tous les deux trompe maman ozanga mabota parce que trompe eza place ba semence ya papa eleka. Donc so bakati yo trompe moko so tous les deux trompe ozanga mabota ezaki na gonorrhée ou soit blénorragie eko sala gezemie se développer en dehors ya matrice. Donc to bengi grossesse extra-utérine. Donc so za na problème ya grossesse extra-utérine ya na Sanga Lubangu to peso kisi gezemie se développer kaka na utérus donc ya matrice. Donc kisi makasi ezali antibiotique makasi kopesa mama. Gonorrhée ou soit blénorragie na nzoto mama kaka eko créer to bengi salpingo ovarite. Salpingo ovarite la kisi
donc ovimba ya ovaire na nini na trompe donc mon maman mususu trompe nange eza bouché eza dit na ba infection to bengi gonorrhée saute l'hémorragie na saraba to na kisi ya makasi to pesa yo eko déboucher ba trompe wana ba semence ya papa e banoleka normal o bando yo ka pe douleur na ba niveau ya ovaire te o kanisa ke ozo be la kyste yo kande eza gonorrhée ou saute l'hémorragie donc so za ba kawana ya kana saraba kisi ya makasi ezali antibiotique to pesa yo et aussi ça problème wana eko créer pe to bengi crête de coq en les années babilo ebimi lokola ba chou fleur ebimi na nzoto maman to bengi yango crête de coq donc eko sala pe mwa mukusa babilo lokola ba soso ebimi na nzoto maman eko sala pe mwa mukusa eko créer pe to bengi polype na kati ya nzoto maman azo yoka mbuma moko eza na kati wana to bengi yango polype eko créer pe to bengi l'incorée eza ba perte blanche ebele eko changer ba couleur ya koma pe solo pe perte blanche ya nini ya nyokankao ezala pembe maman zo mona ba perte blanche ya pembe wana eza ya nyokankao mais perte blanche ya infection to bengi sexuellement transmissible lokola gonorrhée eko changer couleur ya koma ba solo donc c'est dit na ba infection na au moins la perte blanche et belé et ça dit na infection to bengi gonorrhée ou soit de l'hémorragie so ça gonorrhée ou soit de l'hémorragie maman les gars en sangal banque qui s'amara ses alliés et ko créer pe to bengi hématiri wana maman zo suba makila ou soit piospermie piospermie na otio lobage papa zo mona na kati ya semence na e azo mona dufine piosalpinx eza kota mama azo mona na nzoto na ye bato fini ezobima to bengi yango piosalpinx so za na problème wana ya na sanga banque kisi ya makasi ezali to kopesa yo de façon que problème wana esila gonorrhée ou soit de l'hémorragie kana nzoto mama na otio loba ekobimisa pe ba bouton ba makwanza soko eza nango yaka na sanga banque yo so mapomade eza na $5 na Kinshasa na Congo Brazzaville eza na 5000 francs CFA na Pointe Noire pe eza 5000 francs CFA kisi ya mai ya hémorroïde eza na 7000 francs CFA na Brazzaville pe na Pointe Noire eza na 7000 francs CFA na Pointe Noire donc tokotanga pe problème ya infection to bengi na kongo syphilis na zoto mama syphilis mama waza na syphilis akobota pe mwana na ba syphilis ndo mwana mama mususu aboti mwana bébé azana bébé mais omoni ba bipochi na misu ba bibon ezobima na mutu ya bébé so mama za aboti mwana bongo aya pe na sangal bango kisi ya makasi ezali to kopesa de façon que ba infection na ya syphilis wana syphilis côté ya papa so ya mama eko créer ba makwanza ba mapalata ba bibone na oloba ba mukusa eko créer to bengi splenomegalie to bengi yango kibeka eko créer to bengi ba rat wana eko créer to bengi ba hémiplésie paralysée à côté moko donc so za na kawana ya na sangal banque qui c'est makasi ata oza paralysé ya na sangal banque qui c'est makasi ko pesa névrosité muto banoko makanda kana muto aza na infection à syphilis aya na sangal banque qui c'est makasi ezali donc to ko pesa muto na et aussi ça problème ya syphilis côté ya nini ya papa ou ya mama eko créer pe ba nini ba makwanza ni na utulu ba mapalata ba bibon ba biloko nyonso wana soza syphilis ya na sangalo ba chaleur na nzoto ba mukusa ba biloko ndengwana ba bouton ezo bimo na nzoto ezali na ba biloko wana soza na problème ya syphilis ya na sangalo bango kisi ya makasi ezali à part syphilis au temps pe staphylocoque doré et comme il s'ava liquide et pas ya papa à mon liquide mo ya pembe ezo bima ye na nzoto ne ki papa côté ya maman a comme on appelle ba côté ya maman comme on appelle ba perte blanche ebele staphylocoque doré et résistera mingi na médecine moderne na ba kisi ya médecine moderne na ba antibiotique ya médecine moderne donc bako sabino te boye na sangal bango tous en antibiotique à mongas to pe sabino et aussi ça problème ya staphylocoque doré wana donc staphylocoque staphylocoque doré ezala syphilis ezala gonorrhée eko zangisa mabota côté ya papa soit côté ya maman côté ya papa na tio loba eko lia ba teta ba mawe ezala kati ya semence ou soit eko diminuer puissance à ba semence au moins la puissance semence ezo melate na kati ya nzoto ya maman eko sala jour moko soit ba minute ou soit ba heure ekufi nango mais so papa za la semence à makasi na tio loba ke semence wana eko sala na kati ya matrice ya maman taba 8 jours 7 jours oya makasi donc tout na ba kisi wana na sangal bango boya na sangal bango ya mbela ba kisi wana bosombango bozala décider
ezala ba hernie nde na choloba ezala ba infection sexuellement transmissible ezala pe myome côté ya maman toza na myome oyo ko balusa matrice myome oyo ya matrice wana eko balusa pe matrice oyo eleki ebele eleki munene eko balusa matrice ya maman eko poussa pe na matrice yango libanda oyo tobengi prolapsus utérin donc maman azomona matrice na ye epoussa libanda ebimi libanda dana tritaka wana na trita baka ya bongo usot myome oyo ebalusi matrice toza na kisi ya makasi topesa maman aza na ka wana esila toza de sorte ya myome ndeti na oti oloba toza na myome oyo esalemaka na matrice na myome oyo esalemaka en dehors ya matrice oyo tobengi myome extra-utérine donc toza na kisi ya makasi oyo mama aza na problème ya myome extra-utérine tokopesa ye de façon ke akoka koconcevoir donc myome eza mbuma mi elakisi muscle homme elakisi tumeur donc eza mbuma oyo esalemi na bamiskle donc ebotamaka ebele na kati ya matrice oyo baoperaka na médecine moderne eza oyo déjà ezwi volume ya monene babombaka ya mikie soki ekoli lisusu nde omoni baopere lisusu mama donc omona bamama mosusu baopere bango ata ba 5 fois donc so olingi opération te yaka na sanga lubango nakopesa yo bakisi ya komela ya comprime na ya mai ekosilisa myome wana so omona dia bacycle na yo omona myome wana ntango ozomona bacycle na yo omoni myome ebimi boye yo moko omoni yango donc na sanga lubango napesa bamama bakisi babika bamosusu ebele babota kutu donc so oza na ka ya myome ya na sanga lubango oyokaka banose oyokaka libumu pasi oyokaka na sa libumu pasi eloko neti ezotambola na sa libumu bâtiment na sa libumu yaka na sanga lubango kisi ya makasi ezali tokopesa yo tous les deux sortes ya myome ezala myome oyo esalema en dehors ya matrice ezala myome oyo eza na matrice kisi ya makasi ezali nakopesa yo esisa problème wana toa mpe na deux sortes ya kiste kiste oyo tobengi fonctionnel na kiste organique kiste fonctionnel esila sans problème mais organique nde ezwaka volume tout autour ya ovaire ekosala na ovaire gauche soit na ovaire droit mama bando yoka ba douleur côté gauche soit côté droit so mama za problème wana ya kiste ovarienne to bengi fonctionnel soit organique aya na sanga lubango kisi ya makasi ezali na kopesa ekosisa problème wana ya kiste wana to ape na fibrome pe so mama za problème ya fibrome esali ma pe na matrice mama so za problème ya fibrome ali na sanga lubango kisi ya makasi ezali to ape na fibromium mama oyo aza na problème ya fibromium aleka mpe na sanga lubango tokopesa ye kisi ekosila sans opération donc sans opération ezala ba hernie ba appendicite nyonso wana tokita yango sans opération bamaladi wana esili toza na expérience ebele toa première centre ya kofongola centre awa na Kinshasa na 1979 donc bandeko nango bayalandanga baya na sanga lubango bakozala desi te so oza na problème ya kobota ya na sanga lubango kisi ya makasi ezali tokopesa ekosilisa problème wana ezala myome ezala infection ezala kiste ekocreye na nzoto ya mama oyo tobengi carence ya hormone carence ya hormone wana mama na 14e journée ya règle ya bandongona oyo tobengi claire cervicale te claire cervicale eza mwa liquide moko ebima mama oyo elakisiki mama aza aovile mpe aza capable ya kobota so omona claire cervicale te so ovilaka te yaka na sanga lubango kisi ya makasi ezali donc so mama azoovile na 14e journée ya ovulation wana abando yoka mwa nzoto chaleur ou soit azoyoka posa papa soko oyokaka yango te yaka na sanga lubango kisi ya makasi ezali tokopesa yo obanda koyoka mpe bongo myome kisi infection ou soit fibrome ou soit carence ya hormone ekocreye oyo tobengi ba règle douloureuse oyo tobengi dysménorrhée wana eza mama azoregle mais azoyoka badouleur tobengi dysménorrhée ekocreye oyo tobengi hypoménorrhée mama azomona règle jour moko 2 jours eza mabe mama bongo akoka mpe kobota te so azomona règle jour moko 2 jours eza mabe ya na sanga lubango tokopesa bakisi ekocreye mpe oyo tobengi hyperménorrhée wana mama azomona barègle 3 jours 4 jours normal mais ezobima ya bambuma ezosala mpe badouleur tobengi hyperménorrhée oyebima mpe ebele tobengi hyperménorrhée ekocreye mpe oyo tobengi polyménorrhée mama nano mama azoregle qu'il est premier jusqu'au 30 donc ekosilisa mama makila ekoboma ye donc so oza problème ya polyménorrhée yaka na sanga lubango kisi ya makasi ezali ekocreye mpe oyo tobengi aménorrhée donc mama nano akomi na ntango ya ménopause te mais amoni barègle na ye ekatani tobengi yango aménorrhée donc so oza na ka wana baaménorrhée bahypoménorrhée bahyperménorrhée badysménorrhée oyokaka badouleur ntango ozomona bacycle na yo ya na sanga lubango kisi ya makasi ezali ou soit batrouble ya barègle
soko za na kana yaka na sangala bangi samaka sezali to pesa yo apa ba makambo robota to zo traiter pe auto bengi ba kosukosu nyonso ezala amibe donc kosukosu nyonso uso banyama libuna tangi na komba amibe nini kosukosu nyonso lokola asthme mutaza na ngwa kosukosu apema ba no kosukosu la piquer ba crise ba kosukosu apema soza na kosukosu apema ya sangala bangi samaka sezali na oti oloba pe banyama libumu nyonso tozotre ntango ezala pe nyokanka trichomonas kote ya mama ezangisaka pe esopaka pe ezemi ya mama mama amona pe baperte blanche ebele ya pembe ekopesa pe mama disparemi mama azokutana na papa azoka badouleur lokola infection mais eza nyokanka pe epesaka disparemi soki mama aza na ka wana aleka na sangalo mangisa makasi ezali tolobi pe problème ya ba cancer nyonso cancer ezala ya mabele ezala ya utérus mama déjà komi na temps en ménopause mais azomona ba makila ezobima ye cancer ya utérus wana kisa makasi ezali na sangalo bango tokopesa mama ekokata makila na so ezobima ye ebomaka mpe bamama ebele cancer oyo ya utérus toana cancer mpe ya prostate kote ya papa so papa mpe aza na cancer ya prostate aya na sangalo bango kisa makasi ezali nini tozotraite mpe diabète to bengi juvénile o ba jeune bakobela okomi obèse ozolia mingi oya pe munene donc ba poids ezomata yo ebele mais ozana mwana moke ya na sangalo ba okisa makasi ezali pona diabète o to bengi juvénile na diabète mûr moto aliaka oso komela biloko sucre mingi ekeyaka o to bengi diabète mûr papa oso mama bongo omona ki obando yo nzoto kolemba kota papa ba faiblesse sexuelle ebumaka pe na misu ba vision floue ezali na diabète wana soza problème ya diabète wana oleki na sangalo bangi samaka sezali to pesa yo et si ça problème ya diabète ezala mûr ezala juvénile to wana ki samaka to pesa tozo traiter pe to bengi ba tuberculose na lobi ba kosukosu ba tuber ba asthme ba bronchite ba pneumonie toujours traité pe hépatite ba sorte nyonso hépatite boya na sangalo bangi samaka sezali toujours traité pe auto bengi rhumatisme ba mingai ba genou passe auto bengi myalgie tozadi na rhumatisme ezadi na rhumatisme boya na sangalo bangi kisi ya makasi ya rhumatisme ba genou passe makolo kovimbi to na kisi ya massage ya kosemase makolo so evimbi makolo ana kiti muto aza na elephantiasis toza na ben de siècle opesa et si ça peut problème wana ya nini ya elephantiasis wana kisi ya komela pe ezali ya elephantiasis ou soit rhumatisme to anga kisi ya makasi toza pe na kisi ya gastrite chaleur na niveau estomac ba palpitation motema ba nini kokeye pe ba ulcère na niveau ya estomac donc muto déjà gastrite da créer ulcère na niveau estomac muto na ko bando sans makila auto bengi hématémèse ou soit malaena muto azosala sel na makila mwindu donc gastrite ekopesa ba hypertension pe hypotension ba vertige vertige na ba vision floue ezali na gastrite pe soza na gastrite yaka na sangalo bangi samaka sezali topesa yo apa gastrite tozo traiter pe ba malaria typhoïde tozo traiter pe appendicite sans opération tozo traiter ba hernie nyonso ezala hernie bilatérale ezala hernie inguinale ezala hernie scrotale ezala hernie lombaire ezala hernie diaphragmatique ezala hernie auto bengi ombilical wana bana basi babelaka yango na inguinal mpe bana basi babelaka yango bahernie nyonso wana soki oza na problème ya hernie yaka na sangalo bangisa makasi ezali tokopesa yo ekosilisa problème ya bahernie wana ezala mpe bamaladi ya barein soki obelaka maladi ya rein yaka na sangalo bango ezala mpe obelaka carie dentaire na ti olobaka kisi eza 5000 francs CFA na Congo Brazzaville awa eza na $5 awa na Kinshasa eza na $5 na lobi pe na bandeko na nga Brazza ke baleka na rue Gamboma numéro 76 na rond-point Mungali docteur Vita bomona docteur Vita wana donc na rue Gamboma numéro 76 na rond-point Mungali na la fois wana ya madugu ya la fois wana boleka wana na rond-point Mungali bomona docteur Vita aza wana donc soit oleki na avenue Force Publique numéro 42 awa na Kinshasa oye wana omona ngana boya wana ba maladi mususu ekoza na bosani ba vision floue cataracte na misu boya na sangalo bank carie dentaire donc mauvaise haleine yaka na sangalo bank kisi ya makasi ezali topesa ekosisa problème ya sinusite tous les deux sortes ya sinusite
saisie to bengi frontale na saisie maxillaire ba vision floue et ko pesa mutu pasi ba mato ezole la to bengi saisie maxillaire bolé kana sanga bango ya ozo ba kisi bobika sans problème donc biki awa la force na zo travailler du lundi jusqu'au dimanche na avenue Force publique numéro 42 référence ESA rond-point Force. Merci beaucoup phytothérapeute. Bon, ebisa biso phytothérapeute bana soukezani na bandeko balandi yo ndenge expliquer émission expliquer ba maladie en détail ni nango pour rassurer bandeko ko bazana poso ya ka donc baya wana bakisi pe ya sida o ya vaccin ezali baya wana baya osombango bazala décider ba obika sans problème donc elo ngana lo bakare awa na force azo travailler du lundi jusqu'au dimanche na force na Kasavubu ba pesa confiance mimi na Sangalbango baza décider.